Nzambe mokeli apambola bino banso na kombo eza likolo ya bakombo nyonso Yesu Kristo. Nazali kotondo Nzambe mokeli botondi, Nzambe tata Yesu Kristo pe tata na biso likolo pona libakuli ye apesi ngai lelo pona koka kosolola na bino mai nalakaki bino mbala eleki. Nalakaki bino ete tokopesa ndakisa, tokosala comparaison, illustration, lolenge nini ekolo esengele tambola lokola nzoto ya yo moto. Boye bolamu na émission Que dit la parole de Dieu, lilobali ya Nzambe elobi nini. Lelo tokotala tina to importance ya eteni moko na moko oya nzoto ya yonde ko mobali ndeko mwasi. Tokosala ngona tosala comparaison. Lolenge nini biteni ya nzoto no etambolaka. To compare ngona ndenge nini ekolo to ba biteni ya ekolo esengeli etambola. Alors motuna tozotuna tina nini ekolo na yo esengeli fonctionner lokola nzoto na yo ndeko mwasi ndeko mobali. Pona nini ekolo na yo esengeli fonctionner to etambola lokola nzoto na yo moto, votre corps humain. Pourquoi votre nation doit fonctionner comme votre corps physique? Ezali motuna. Motuna mona esengeli pe na eyano. Ezali motuna kitoko. Na kanisi mbala elekaki topesaki eyano tolobi ete ezali pona kobomba bomoko ya ekolo oyo ebengami paradis. Topesaki kombo ya ekolo ya yo kombo topesaki paradis, monsieur paradis. Donc ekolo kombo nango paradis. Na mbala eleki tolobi ete bon, tolobi ete pona kobomba jalousement bomoko ya ekolo na yo oyo tobengi paradis. Esengeli ekolo na yo esengeli fonctionner. To etambwisama, to esala lokola ndenge nzoto na yo physique, corps no physique fonctionnaka. Oza obele na nzoto moko kasi biteni bizali ebele. Bino banso bozali membre ya nzoto tozobenga ekolo na ya yo oto pesi kombo paradis. Ndeko mwasi ndeko mobali na bino banso na ekolo na bino bozali membre ya ekolo na bino. Ndenge na wote koloba wake nzoto na yo ndeko mobali ndeko mwasi ozoka ngai oza bobele na nzoto moko kasi nzoto moko wana eza na biteni ebele. Lolenge moko bozali bobele na ekolo moko, mboka moko. Ozali kaka yo moko te. Kasi ekolo na yo, mboka no ezali formé na bato ebele, bozali ba million. Bozali ebele. Ekolo na yo ezali na ba tribu. Ekolo na yo ezali na bandeko basi pe mibali o bazoko former esengeli ba former nzoto moko pe ba fonctionner lisanga lioko po ete bakoka kobomba bakoka ko conserve ko garder bomoko ya ekolo na bino. Eteni moko na moko na nzoto na yo physique ezali important. Chaque partie de votre corps physique est vraiment importante. Lolenge moko na pona ekolo. Moto moko na moko. Na kati ya ekolo azali unique en son genre. Azali na rôle na ye ya ko jouer pona bon fonctionnement
ya ekolo na yo. Nani ati yo na mboka na yo? Yo komi kuna ndenge nini? Tutunaki mutuna wana mbala eleki. Eske okomaki mokanda epa nzambe po atia yo na mboka wana obotama kuna? Na ngai na yo tokomaki mikanda epa nzambe te. Tozongisaki eyano na mutuna mona na boyebisaka bino ete ezali nzambe mokili nde alingi ete yo obotama na mboka oyo ozali. Ke mboka oyo ozali ezali mboka na yo. Ezali nzambe mokili nde ati yo. To ati yo na mboka wana pe ye nzambe mokili nde adeside ke tribu moko na moko ezala wana, ekolo moko na moko ezala na mboka na yo. Ezali tribu moko te edeside ezala na mboka wana, mais ezali nzambe mokili nde adeside ke tribu moko na moko ezala na mboka na yo e forme ekolo na yo. Nzambe mokili ati moto moko na moko esika azali. Moto moko na moko na ekolo na yo aza na mission na ye, aza na rôle na ye ako jouer. Azali na tina. Mais tina nini? Bandeko mibali amboka na yo, bandeko basi amboka na yo esengeli bakamata soin les uns les autres. Pona nini? Tina ya munene oyo ezala na mboka na bandeko mibali to ya basi ya mboka na yo bazoko kamata na to bazoko kamata soin les uns les autres, ezali po ete pona ba éviter bokabwani na nzoto to ko bokabwani na ekolo na yo to ekolo na bino. Ezali po ete pona ko éviter bokabwani to division na kati ya ba tribu oyo ezoko former ezoko constituer ekolo na bino. Ezali pona ko éviter bokabwani to division na kati ya bandeko na yo ya basi to ya mibali oyo ya mboka na yo. Pona nini? Nzambe azo insiste pona likambo ya division to bokabwani. Pourquoi Nzambe alingaka bokabwani te? Parce que bokabwani ezali mokano ya zabulu. Ezala na kati ya libota, ezala na musala, ezala na ekolo, bokabwani ezali ya Nzambe ya solo te, ezali ya zabulu. Soki bozali na bokabwani na kati ya libota ya bino, botawo ekokota, botawo elingi loba ekokoma faible. Famille na bino ekoma faible, ekozala makasi te. Soki bokabwani ekoti na ekolo na bino, ekolo na bino ekoma faible, ekomi na botawo, ekozala makasi te. Na tina wana esengeli moto moko na moko, membre moko na moko na nzoto oyo tobengi paradis, ekolo na yo, membre moko mondeko mwasi ndeko mobali ya ekolo na yo, esengeli asala effort ajoro na ye pona ko éviter bokabwani na nzoto na ekolo na yo. Esengeli au contraire moko na moko, membre moko na moko na ekolo na yo asala effort pona ko bomba, pona ko conserver, pona ko garder jalousement bomoko to l'unité ya ekolo na bino. Na bo tambusaka to ko fonctionner lokola nzoto na yo physique. Nzoto non physique ezala biteni ebelene na wote koloba. Mais soko lingo kende quelque part eteni moko te kotikala nyonso kokende. Okende ko sukola, okende ko brosser monoko. Eza nzoto mobimene se déplacer. Ba membre nyonso se déplacer. Ezate que monoko nezolinga et brosser olingo brosser pardon monoko mais biteni mususu ekotika likola kiti evandi non pas se déplacer bango banso. Bokabwani ezali mokano ya Nzambe ya solo te. Division n'est pas la volonté du vrai Dieu. Par contre,
bomoko l'unité ezali mokano ya nzambe ya solo ya lingi bana baye bazala uni po bazala fort tango ba membre ya libota ya famille to ba membre ya ekolo tango bazalaka uni tango bazala na bomoko bazana bokasi baza makasi tango bazali na bokabwani na kati na bango bakomi faible baza sous makasi te. Alors toyebisaki bino na mbala eleki mpe tokozongela yango sikoyo mutu nyonso oyo azali kokoze azali na base ya division base ya bokabwani na kati ya nzoto oyo ekolo na bino to na kati ya libota ya yo na esika ozali moto mona aza kosala mosala ya monguna e monguna na biso banso ezali zabulu ina aza ennemi na biso. Alors soki moto azo causer division azo servir nde ye, alors il faut ko éviter division to bokabwani. Tolobaki ete ba membre ya nzoto ya corps humain esengeli tango moko eteni moko ezoyoka pasi biteni bisusu wana eyoka pasi na yango. Napesaki exemple nalobi musapino ya muke soko ozoki wana est-ce que ozoka ka pasi na esika ya musapi muke to pasi to pota ozoki na musapi wana ezokene na nzoto biteni nyonso na nzoto topesaki yano pasi na musapi ya muke ekoyoka na partout na nzoto ba membre nyonso bakosentir yango. Tolobaki ete soko yo omoni ke musapino ya muke eza nango na tina te kata yango bwaka yango mais okoko kata yango te parce que nzambe ati yango wana eza na musala na yango po nzoto ne fonctionner bien esengeli musapino ya muke wana esala musala mwango. Tolobaki ete ba tribu to bikolo eza na mboka na bino esengeli tango tribu moko eza na pasi ba tribu mususu nyonso wana ba souffrir na tribu wana. Soki membre moko to eteni moko ya nzoto na bino ta ekolo eza na pasi esengeli ba membre banso ba partager pasi wana na ye. Bino banso ezala bino na ekolo na bino basi mibali bozo ko former nini ekolo na bino moto na moto aza na tina na ye na tina wana nzoto to ekolo na bino esengeli elingisa eteni moko na moko ya nzoto na bino to eteni moko na moko na ekolo na bino a joué rôle na ye o nzambe atia ye esika azali po moto na moto aza unique. Motu ekosala musala ya makolo te libumu ekosala musala ya zolo te matoi ekosala musala ya mino te. Bino banso bozali na responsabilité ya kobomba ya kogarde jalousement bomoko l'unité ya ekolo na bino na bo fonctionnaka lokola nzoto no physique lokola biteni ya nzoto na yo physique na lobaki oza obela nzoto moko mais biteni bizali ebele mais biteni bina oza nango ya nzoto no biteni bina bizali important okoloba te ke yo osengeli na zolo na yo mais yo osengeli na matoi te okoloba te ke non yo osengeli na libumu mais maboko osengeli nango te non ba membre ya nzoto no nyonso tu eza important lolenge moko ba membre ya ekolo na yo bango banso bazali important chacun pour sa part.
bandeko basi bandeko mibali ya ekolo na yo bazali très important. Chaque tribu ya mboka na yo ezali très très importante. Nzambe ayebi pourquoi ati bango wana. Alors bino banso nyo ndeko mwasi bandeko basi mibali na batribu nyonso bino bozo ko former nzoto tozobenga ekolo yango ya bino topesa comme paradis. Bino banso bozali très important pour un bon fonctionnement ya ekolo na bino parce que moto na moto azali na rôle na ye ya ko jouer. Tolobaki ete ba membre nyonso tout ya ekolo na bino bazali important. Pe to souligner ki ete ba tribu nyonso ya ekolo na bino bango nde bazoko former nzoto o tozobenga paradis. Bazali très importante pour un bon fonctionnement ya mboka na bino. Bokoko ignorer tribu moko te. Tout comme boko ignorer pe mutu te, membre te. Donc bino baso bandeko basi pe bandeko mibali ya ekolo na bino esengeli bo former nzoto se moko. Lokola nzoto no physique wana ozaka moko mais bitene eza ebele. Bino baso bozali important, très important pour un bon fonctionnement ya mboka na bino. Soki bolingi ko bomba bomoko ya ekolo na bino. Bino bandeko mibali pe bandeko basi ya ekolo na bino oto benga ngo paradiso sengali bo jouer rôle na bino bo jouer librement rôle na yo to rôle na moto moko na moko pona ko lingisa to ko faciliter bon fonctionnement ya ekolo na bino lokola nzoto non physique eza ko fonctionner nazozongela ngo oza nzoto moko mais oza na bitene ebele mais po nzoto no ezala na bokolongo ezala malamu esenge bitene biso ba fonctionner correctement. Liso na ezo ekolo bateke ngas eloba na loboko na sengeli na yo ti mutu na yo ekoki oloba na makolo te bino boza makolo naza na besoin na bino ti non koki oloba ndenge wana te parce que chaque partie ya nzoto ezali unique. Chaque partie ya nzoto eza na importance nango. Okoko loba te ko sengeli na oyo mosusu kono obosani yango non. Tozwandakisa ekolo na yo topesaki yango kombo paradiso topesi yango kombo ya paradis lokola moto ndenge nzoto no physique ezali. Exemple nazopesa awa il faut considérer nzoto no physique mais eza ekolo na yo esengeli ekolo na yo efonctionne lokola nzoto ya yo physique po bozala na bomoko po ete ekolo na bino ezala makasi po ete bosala makambo minene. Alors mais ce paradiso aoki nzala mais azwi décision abi bon il faut akende na restaurant akende kolia mais yambo akende na restaurant mais ce paradiso ba membre to biteni ya nzoto na ye. Rappelez-vous monsieur paradiso azaka na nzoto moko mais biteni eza ebele. Alors biteni ya nzoto na ye babandi kosala ba discussion bakosala discussion ba engager discussion concernant importance ya moko na bango. Makolo alobi na ba membre ya msusu wana nzoto ya paradiso alobi na bango abike biso makolo biso tozali très important, le plus important en nzoto po ete sans biso boko kene na boko na restaurant te po biso to ma bino kuna miso balobi biso toza miso lobi na ba bitene mususu wana nzoto abike biso toza important, le plus important ya nzoto po ete sans biso boko mona nzela ndenge nini po bokene na restaurant wana miso na bazolo bandengo wana monoko abi mais yo makolo na miso bino
mais boza na valeur te ngai monoko nde naza na valeur koleka toke na restaurant te mais soki ngai nafunguli monoko te so nasali mosala mwa ngai te mais est ce que bino kuna na biro ekota libumu nzoto ekozala loko moko te bino biteni biso bokozala loko moko te ngai nde nazala la partie la plus importante wana monoko wana azoloba libumu atali bango zoto alobi me bino mpenza bozoyeba bozoloba te ngai nde naza le plus important ya nzoto po ete makolo akomema bino na restaurant miso ekokomona nzela monoko ekosala mosala mango nyonso tu me nga nabombaka biloko zotu wana nyonso ngai nde moto azobomba biloko wana alors eteni oyo biloko ebimaka tobenga exit oyo ezalaka sorti porte de sortie tobengango na lopoto anus alobi na bamembre mosusu wana abi me ya nzoto abi ngai nde naza eteni la plus importante ya nzoto bamembre nyonso biteni nyonso tu ya nzoto batali anus balobi na abi me yo anus kanga monoko na oyo yo oza na ntina moko te d'ailleurs nga namonaka kutu yo batami kuna na se oza na valeur moko te anus alobi na bango atuni bango abi boyebi nini nga naza na importance moko te bazongiseli yano balobi na ye yo anus to oza eteni ozangi na valeur yo batama kuna na se kanga monoko na yo tosenge na yo kutu te yo ozotia monoko ndenge nini vandangi ye kuna anus alobi bon merci mingi na boyebaka ete nga nazala na ntina moko te ça va ava nini monsieur Paradiso alongwe na ndako akomi na restaurant parce que makolo ese mosala mwango tout ça akomi na restaurant ntango akomi na restaurant miso esala mosala mwango maboko ezosala misala yango monoko ezali mosala mwango mino ezali kosala mosala mwango mongongo elekisi libumu ezwi biloko nyonso tukuna moto na moto eteni moko na moko esala mosala mwango asilisi na restaurant ale Paradiso azongi na ndako après certain moment alors libumu azokoka koboma su biloko yango kuna te ezokobaluka kuna na kati ifo ezoluka nzela kobima alors libumu etuni elobi na anus di est ce que kopesa nzela biloko eza koto na mwana bomango eza te ebima anus alobi azongisi yano na libumu abi yo libumu yo lobaki ke nga naza na importance moko te eloko nakosala sikoyo nazokanga mpenza nzela yako sorti eza te tikala biloko nokuna na kati bon ntango anus abloke boyi kopesa nzela biloko kuna na libumu ebandi kobuyone na libumu ya Paradiso atoki donc passe ebandi douleur ebandi comme passage ya kobima ezali te douleur wana ezaki resenti ka sema na libumu non babiteni nyonso ya nzoto bayoki douleur wana basentir yango alors bango banso biteni biso ya nzoto batali anus balobi na ye s'il vous plaît fungula porte ya sortie anus alobi na bango nga na kofungula te nakobloke kaka libumu yo bomba biloko lobaki oza important koleka ngai yo bomba biloko wana bomba yango kuna bolobaki nga naza na ntina moko te naza sans valeur na batama na nga moto kutu bato batalaka kutu ngai te bayebi ngai te kasi finalement bamembre nyonso tu ya nzoto batali anus babi tosaki erreur toyebi ke yo oza très important abi bolobi nini abi en tout cas balobi na abi non oza très important en tout cas s'il vous plaît tika fungula la porte bon anus abi vous reconnaître que nga naza important bon ça va afungoli porte et puis déchet ebimi ntango ebimi calme ekoti pasi esili non seulement na libumu mais babiteni nyonso ya nzoto
ressentir yango. Touti komona na bokuse na mwa illustration na uti kopesa importance ya eteni moko na moko d'abord na kati ya nzoto physique oya yo pe na comparaison na nzoto oyo tobengi ekolo na yo topesaki yango kombo paradis. Bikolo to batribu ya ekolo na yo ezokoforme nzoto moko pe ezali bazana na importance munene mpona bon fonctionnement ya mboka na yo. Bana basi bana mibali ya ekolo na yo bazokoforme un seul corps nzoto moko bazali très important mpona bon fonctionnement ya mboka na yo. Moto moko na moko aza na role ya kojouer. Soki olingi bobomba bomoko ya ekolo na bino bandeko nyonso mibali pe ya basi ya ekolo na bino esengeli bajouer librement rôle na bango. Moto na moto ajouer rôle na ye po ete elingisa to efacilite bon fonctionnement ya ekolo na bino lokola nzoto na physique ezokofonctionne. Miso ekokoloba na loboko te aloba loboko ete nga na sengeli na yo te. Motu ekoko mpe koloba te na makolo ngai na sengeli na bino te. Non. Chaque partie ezali na importance nango eteni moko na moko eza na tina nango eza na importance nango. But tina ya batribu ya ekolo no ezali nini? To but ya oyo bandeko basi ndeko mibali ya ekolo na yo bazoko besengeli bazwa soin les uns les autres tina nango ezali nini? Eza pa na ko éviter division na nzoto ya ekolo na yo tobengi yango paradis. Po ete ezali pa na ko éviter division na kati ya batribu na bino ezokoforme mboka na yo. Eza pa na ko éviter division to bokabwani na kati ya bino bandeko basi pe ndeko mibali ekolo na bino. Pona nini? Po ete bokabwani to division eza mokano ya nzambe ya solo te. Bokabwani division ezali mokano ya zabulu. Po ete bokabwani division ekokomisa famille na bino botaou faible. Po ete bokabwani to division ekokomisa ekolo na bino botaou to ekomisa ekolo na bino faible. Na tina wana esengeli bo éviter division bokabwani na kati ya nzoto na bino na nzoto ya ekolo na bino oyo tobengi paradiso. Mais esengeli au contraire bosala effort po ete boconserver bogarder jalousement bomoko to unité ya ekolo na bino na bofonctionnaka lokola nzoto na yo physique. Bomoko unité ezali mokano ya nzambe ya solo. Tango ba membre ya libota to ya ekolo bazali uni bazali fort bazali makasi. Tango bazali divisé bakomi botao bakomi faible. Na tina wana toyosenga na bino bozala uni comme un corps humain pendant ma bénici ya ekolo na bino. Donc soyez unis en fonctionnant comme un corps humain pour la bénédiction de votre nation. Nzambe mokeli apambola bino banso na kombo se moko ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristo.